Antony Blinken alobi Etats-Unis ezali kotalela Rwanda mpo ete esalela mpifo na yango na ntina ete M23 ebanda kolongwa na bisika ebotola. Secrétaire d'Etat asakoli yango na bapanzi sango na suka ya likita Amerika Afrika awa na Washington DC. Joe Biden asengi na Afrika kosala mosala mwa yango na molongo mpo na kotombola bokambi bolamu na demokrasi. Mokonzi ya Amerika alobaki yango na suka ya bokutani Amerika Afrika esangisaki bakonzi koleka 50 ya bikolo bya Afrika mikolo 3. Bitumba bizongeli lelo nsima na pene na mikolo 10 ya kimia kati na M23 na mangomba masusu ya basimba minduki na Bwiza na Rutshuru na Nord Kivu. Nzokande M23 esakolaki mikolo mileki ete milengeli mpo na kobanda kolongwa. Moïse Katumbi asakoli ete akopesa nkombo na ye na maponami ma mokonzi ya mboka na 2023. Mokambi ya Ensemble pour la République alobi alongwe na liboke Union Sacrée ezali nsima na président Félix Tshisekedi.